Bonjour, bonjour, bande de connus sur Bozolanda YouTube et ProTV News. Oh, lelo to yena sango ya basi ya pululu. Basi ya pululu nenge zawana e komi problème et problème si problème. Moi si ya pululu o pulula kufi na maboko na ye. Babaganite me aza moi si o pulula kufi na maboko na ye. Mais problème ezali moi si wana. Il fallait aya babashi o mususu baye a baye na matanga pulu po bango ni sutu baboti na ngobana. Il fallait aya babango alingi ko ya babango te. Problème ezana ni ko ya babango te. Aboyi, alobike, mpula ti karabana o ya ye wana. E puta bana ya pululu o aboti na ye baza bana o ya, ya suka. Baza nevye mna dijem ya suka, me azana wiba na liboso na ye. Il fallait accepter basi wana. En plus, na matanga wana tangu fio msusa uti luwando alati ekotio yo, yazo lo bake, ah koko, vanda to sola abandi ba nini bitumba, alingira leki na ya mwasi ya pululo ya ndaku, koko, abeti mwono mbata, apwe wana faba famiba yo kabola, donc, mawa, alwi pulula. Ata utu mbana nola tabilamba na yo. Au cocole bon bon thé en plus pour une dans la canne dans la très bien quoi en l'a très bien jamais en a jamais en l'a tu la manayo et la manayo à moi na moi si na moi na mbale en l'a ton t-shirt t-shirt kak hein attends l'a tu la manayo na ton osana mawa au rigo c'est le coup de salité moi ça pour l'eau on dit osana mawa thé hein et pourtant bango ba yé yé ne osa ata ba bala ki yo te ke ok religieuse do soki ni ni civil te mais mon bala kufi na maboko na yé ne osa loko osa na bana na yo bana wa bana miki mais etika ni elo kola iba elane yé ne o vanda pembeni wana mais ya mba bande kona yo puluta kufi na wo la nina bango hein ya mba bande kona pulula kufi wo la nini et ça ni soni hmm et ça ni soni. On va piquer. Ah, botika wozelo, tengai, ba enveloppe, yo tu na tiens na sa na ken ango. Oh, yo za na souci on bal note. Na ndenge na mona ki o leki na émission tendresse na kamwe. Hein? Oh, yo moto to kufi na mobali. Vana na se lambal na yo, ba émission pour animateur. Hein? Excuse me. Ma sœur ko roso yo kangai, ko leka sou na émission mo côté. Ezo mona so net yo na souci te ba so ko ba na souci. Oh, a outi luanda ko ne outa so ba na souci. Pour lui, da kose ke tike kie a tike kie a no kose ke azana yote na ndako hmm eza soni mubala kufi vanda lela mbali na yo quelque soit ba ba ye wana soyi ba ye wana yo accepte bango imtala bana zutu wana ato boyi bana pululu wana baza ba yana ba batikali donc na ndenga malamu maser me koko so koko vanda lela mbali na ndenga malamu eza mba soni hein. Donc, ils ont encore eu le rab loco. Ce qui a eu encore deux jours, ils ont eu combien de jours, une semaine, ils ont eu une semaine, ils ont eu une semaine. Ils ont eu une semaine, ils ont eu une semaine, ils ont passé. Une semaine, ils ont eu un dimanche. Une semaine, ils ont eu un 5 jours, ils ont eu vendredi, je crois bien. Sur 5 jours, 4 jours, maman. Ils ont eu un peu de temps. Ils ont eu 40 jours, ils ont eu un hein pour on bala kufina mboko na ta bala kyote kufina mboko na yo hein mais yo okumiko lo balo balo ba pour la tike lo na matanga eza soni soni ozo tu soni hein eza soni mama koko hein zo bango bo vandi na bande kono oyo bo vane sikamo bo solo bo bongisi mbomba pesi bino bokaboli bokaboli na po bango ba tika na bana. Yozo we la mbongo mbongo diyo zene sosom balite. Mwa sumo mba, tara tan reasyo salana na nye taife li boso. Sba sume nan alu pangu na ba na o mikie, bo ba na misusu wana. Oh, eza soni mama koko. Please, vanda na se le la mbali. Le la mbali, o diyo zene sosom balite. Oh. O eza le pase, eza le pase, me baso ba oti kalabana ba zana kati. Koyo ka sa fami no soni. Stop. Suni. Mais connaissent la famille Pouloulou.